Arrête de dire Toi, tu te lèves tôt le matin. Maman a bien encore la sauté parce qu'elle est très fatiguée. Oui. Allez, bisous. Chérie, allez. C'est bon, chérie. Ah, bébé. Bon, quand on a avant la crise. Papa, Moussa, ma lame. Yo, comme déjà, mon amour, balle à mon colon. Hein? Okay. Yo, ne quand apporte la place. Chérie, bye. Bye, bye. Quand est-ce que tu as Okangi na clé à Oase. Bon, pèse un fungo la fenêtre. Pèse un clé. Ok. Allez. Mon amour. Ça. Bye. Bon fungo la tinga na voya. Ça va. Allez. Une fois y a tombé. Na voya. Mais fallait naser la match à Pangala là. La sépulité. Arrête de dire n'importe quoi. Ah, papa, tu as besoin de salako. Bah, je suis en train de me faire un peu de salako. Quand je suis en train de me faire un peu de salako, je suis en train de me faire un peu de salako. Arrête de dire des bêtises. Hein? Et en plus, tu dois savoir qu'il y a un peu de PDT. Et puis, ce que tu dis là, c'est des sottises. Non, il y a un PD. Et c'est là que papa m'a l'aimé, s'il te plaît. Il y a un PD. Il y a un bingo, madame. Mais il y a un PD. Il y a un PD. Pona boma mutu nasa mutu nasa kapena ba posa ukoti kota maninga za bezuate za mutu luka bato ba sala ba betizo na moi je suis fidèle à ma femme. Ah! Je suis fidèle à ma femme et en plus na ko mana na nganga te na ko bimana PDT papa posa buzo bate sala ona buzo ba.
Lindo, boni e moninga bakara boenina. Lindo, moninga zo peso mbote boye. Kara, se genga na kozoate, eh? On peuple le pays par faute de connaissance. Isongolo. Mokolo mobalie. Kardasha. Itchalala. Matuapanga. Kardasha. Moninga malamu Yesu. Mwe. Moni moninga malamu. Yesu. Yango kanga na lobanga ke Yesu ndi moninga malamu. Prosi muntu. Tebana. Prosperité me tente lindo ipsote. Okomo ke mbinga gabari lokola Freddy Mumbongo. Eh, skondo zaboe. Yambala kate komelo kama moko ndum. Tata mosta mena zanga na poto filo lo mingo egle jaune. Ayebini makambo te mena zo yipsa yo. Siko charge no zanga ndeni. Leki muso asumbi pum luka libata. Musu kuna kebo o gogola ki mona zo kheliso. Musu kuna salibo. Prosper. Oki. Kote no nanda. Lindo. Kota. Mambangulo bese ngana vertige. Eh. Prosper ndele ki ni yo zani pum. Ah, baliki misa tu nini ongo tia mwana mimi na mtu na yeye. Ya. Ndio ile ngala nouvelle celui kambesa. Prefipe mninga na ote ya ya. C'est que ndir bazan moi c'est quelque part oyo ye eza bongote. Mais yeba lo lengi nino kuyambela likambongo parce que ya minene za liawa. Eza ka likamba 6 mois. 6 mois. Ça veut dire quoi? Jour moko, boutu moko, air mo, carlisse, carlisse. Papa e na kopeso mwana moko punga pe deja na sombi kadena ngangai kando kangela mama awa ukageni ndako yo ukangi kuna ngape na sombi okangela ngai matopanga simbango ndo pardon arrête de dire c'est sanga no makambo zulu bano na zo comprendre de l'autre matopanga kota na kota te na kota te lindo azali boma te po bimisa makambo zulu ba omondo monye boyo omone mukie Mambi ngakati. Papa posa problème. Mata mobai ndanga ko kangate. Papa posa problème. Na papa. Do you na luka yo na libanzi na yo boya melelo to si chan. Omoni ba 10 millions so mona na lupango. Iza age moko. Hein? 6 mois. Mundir ba. Azaka so akoti na ndako na yo ndengo boza kamelo mbale boya kangelo porte a potiawo. Ting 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 abimi akoti kuna tung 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 tung. Lindo. Do ba zemi nyoso zomuna wa ezaya ye. Ndi bongo sanga ni. Mutali banzo yo soka mela kambe ya koro ya komela soka ndia na mongombo na makasu na bakita mata le barate na tibo o mwana mbalio. Zana banda non c'est spectacle. Na mo mo biko ko ba. O zanda selo. Machopa. Mama. Machopa. Ekote ya yo. Machopa. Ekote ya yo. Tika ya buga. Ya ya. Na oyo. Dieu la garde civile, tous les gendarmes. C'est comme ça que mon tourne de papa, c'est la même que mon tourne. Télé-nous.